Bonsoir bien-aimés dans les Seigneurs. Bonsoir, bonsoir. Ce soir, je ne suis pas seul ce soir. Le Seigneur a permis que tous en Moussal Naï, son serviteur, Pasteur Yves. On est là ce soir parce que nous voulons élever le Seigneur ensemble. Nous voulons profiter de ces moments que le Seigneur nous a encore donnés pour l'adorer, pour l'élever, pour l'exalter. Alléluia. Bible est que il est doux et agréable des frères et sœurs de demeurer ensemble. Tant qu'on va demeurer ensemble, c'est là où le Seigneur déverse sa bénédiction. Ce soir, le Seigneur a permis que nous puissions être ensemble. Alléluia. Bien-aimés, invitez les amis, invitez les frères et sœurs. Rappelez Bandeko Obalembi, la Moussaba Obalali. Tout dépend et à temps où besoin se retrouver. Alléluia. Connectons-nous encore davantage. Connectons-nous afin que comme moi, ce matin, dans la élevé. Alléluia. Alléluia. Toye siko na poko ale poto lingi to kumisaka kombo moko. Toye na poko ale to lingi to tombola kaka kombo moko. Kombo o esimba likolo esimba pena se. Kombo o yamenaka l'existence qui n'existe pas. Kombo o nezaka kombo a Yesu Masia. Kombo ya mokeli. Kombo o wapi. Alléluia. Isaka ba merveille sans nombre. Ya mone kombo to lingi to tombola na poko alléluia. Hazanzambe, todo emelongo, ekulusu epai wa biso tobikisama. Alléluia. Na ekulusu, Jésus. Alléluia. Misala na Yesu Masia na ekulusu nde kokisa nyonso na bavi na biso. Soki lelo toza balonge eza mpona misala oyo Yesu Masia asala na bavi na biso. Alléluia. Ekulusu nde victoire na biso. Soki totatola ke longa eza na njala na misala ekulusu. Voilà pourquoi tu sais le yembo oyo na kati na kondima. Tu sais le yembo oyo, alléluia. Na kotombo la kombo la Yesu Masia lisusu. Alléluia. Ande makasi na biso lèvre de la foi kokisa nyonso bibezo banangai babetaki ye alléluia basete na makolo pe na maboko pona yo nanga na poko na elo ekotu ya nzube na mutu bien aimé pour to bikisama alléluia mopanga na mopanzi bien aimé pona yo nangai alléluia ko balongi. Voilà pourquoi misala Yesu Masia na ekulusu de victoire et la chrétien alléluia. Biso ba autres qui ba esclave. Mais dans la œuvre de la croix, Jésus-Christ a kango biso dans la œuvre de la croix. To benga mi balongi dans la misala de kulusu. Oh bien na poko alelo, bana ko élever Nzambe na midal alléluia. Elongo na bayembi tozo ko tombola kombo a Yesu. Tozo lieba tozo kumisa pona bolamu na bazina biso alléluia. Pona bolingo na na bomo ya moko na biso na poko alelo. Mongo shaka. Bobele yo papa, bobele yo papa, bobele yo papa, kolonanga. Soki tolongeza pona yo nzambo yo. Soki lelo tokomi le dernier jour de l'année eza pona yo nzambo. Ebeli bakufi na mbula oyo nzambo bateli biso epargne biso na badanja ndenge na ndenge yango te kokumisa yo butu alelo yo mata nakitalelo yo mata na bombo inanga kitalelo yo mata Kolo Yesu Otango nyonso Onabo umbue Mwana na Nzambe
kumame Bobele yo papa Jésus Yahweh kumame Bobele yo papa Elobe kumame Bobele yo papa Kolonanga Elobe Bobele hallelujah Tema Hazanzambe Yonde mwinda bien aimé bana kotombola kombo na Yesu Masia bana kotombola nzambo ya sali obolamu bana kotombola nzambo ya linga yo bien aimé oh wapi abateli yo le 1er janvier bien aimé comme le 30 décembre ezaka ngolu bien aimé ezaka ngolu na nzambe likona bongo lope ya libota na yo boni tokotaki na bango ngulo bien aimé lelo bazali te boni bakufi batiki biso bien aimé boni ba se retrouver tango na kati ba situation difficile oh bien me bandaka kotombola nzambe bakanti ko me mayo na présence ya nzambe na pokwa lelo bakanti ko me mayo na présence ya nzambe na pokwa lelo bien me dans le Seigneur mutu boko tatindi ka kokumisa kombo na Yesu Masia mutu boko ta pousser yo elever nzambe tika molimo na yo kumisa nzambe tika corps âme esprit na yo elever kombo ya Yesu Masia tika bomoto na yo kumisa nzambe oya sali yo bolamu na oya permettre que vous la vie alléluia ensemble et mes bibles le binangai c'est qui respire nous l'éternel abignon c'est ça ko peme kumisa kombo na Yesu Masia alléluia Yose koza na peine pape mana bomo ezaka poto kumisa nzambe alléluia loboko na yo ekambanga ye wina na yo ekitelanga ye na yo ekambanga yo depole Jésus alléluia ozali nyonso mpona ngai motema nanga batenesengo motema nanga batelaki yawe nyonso mpona ngai yozali Rotamana shiketama ya santa yozali nyonso Alléluia. Bien aimé na yebite na yo landaka. Na pokwa lelo Yesu azala nyonso mpona yo. Na pokwa lelo tika Yesu Masia azala nyonso ya vina yo. Tika Yesu Masia azala nzela pe bomo ya vina yo. Tika Yesu Masia azala mobateli ya bomo ina yo. Tika Yesu Masia azala mosungi ya bomo ina yo. Azala nyonso pona bomo ina yo alléluia. Nzela mosusu ezali te bobele nzela na Yesu Masia. Makobi le beta nzela mibale liboso na biso permettre kotombola likolo na bomo. Alléluia, bien-aimé. Azala nyonso pona na pokwa lelo. Tika Yesu Masia azala nyonso ya vina yo. Tika Yesu Masia azala nyonso ya libota na yo. Tika Yesu Masia azala nyonso ya moto ya bomo na yo. Banda kotombola Yesu Masia waza kobateli na yo. Azala nyonso ya vina biso. Ya mashaka baseke. Boni bakufi batiki biso. Boni baseretrouve ma situation difficile. Mais nzamba lola boni babateli yo. Habite tous ceux qui respirent nous l'éternel. Il est un Dieu d'amour, alléluia. Accepte la reconnaissance. Bienmettons à la reconnaissance pour la bola moi alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Yesu azala nyonso pona na pokwa lelo bemetika Yesu Masia azala nyonso ya motu ya vina yo tika azala nyonso ya bomo ina yo na pokwa lelo bien na ebiteni ndo ya motu ya lisuka bokola Yesu Masia azala nyonso ya vina yo na pokwa lelo azala nzela pe bomo ipona yo alléluia oh shaka baba il bien ngai parce que vaut mieux un jour dans sa maison que 1000 ans ailleurs vaut mieux une heure dans sa présence que 1000 ans ailleurs vaut mieux une heure dans sa présence bien-aimé. Tika yazala nyonso ya malamu ya bomo ina yo. Tika yazala nyonso ya kima ya vina yo. Tika yazala nyonso ya esengo ya vina yo. Bien-aimé esengo noko ezoka kati na Yesu Masia. Oh, sheka mase. Maya kabashe kobolos alléluia. Rosa ya malamu wana biso na pokwa alléluia alléluia. Yetamana boya shokamana sete bamote malabise kumisa yo na pokwa na lelo. Yakabashe kobolose. Ne yakabashe kobolo. Kozanza loko tikalanzambe. Nani
eza lokola yo nani asalaka lokola yo nani akitaka lokola yo nani asemanifestaka lokola yo rekamasheko boseke Alléluia. Bien tozalisa nzambe akita renyene na butu alelo toyebisa ye akita renye na ye tozala besoin ya renye na ye kati na biso na butu na lelo qu'il vient régner dans nos vies, dans nos corps, nos âmes, nos esprits yebisa nzambe wana ya korenye azwa première place ya vie na yo na butu na lelo adomine na nyonso ya vie na yo butu na lelo yebisa ye que son règne vienne aya korenye rabasheko boske du début jusqu'à la fin de ses lives tozala besoin présence na ye que son règne vienne que son règne vienne que son règne vienne que nous puissions diminuer et que ye moko amata biso tokita ye azwa première place biso tokita ye croître na ye kati na biso biso tokita ye kita loba biso tokita ye kita kamba biso aoriente pa diminuer biso na butu alelo alléluia oh bobo shaka balaseka alléluia masi akufeli ngai amemi pasi mpo na ngai minyango ezozanga yango esayesengo Jésus alléluia yes kufeli ngai amemi pasi mpo na ngai minyango ezozanga yango esayesengo Kulusu ezoganga esengo nanga makila ya mwana na mpate nyonso lotama ya shege ekulusu ezoganga esengo nanga makila ya mwana na mpate nyonso ya ngai ezoganga ekimenanga makila ya mwana na pate nyonso ya ngai ganga ezoganga ekimenanga makila ya mwana na pate nyonso ya ngai ezoganga Hallelujah. Nekuluso ndimaki kosopa makila na yo polelo tobenga mama santu polelo tobenga mama santu hey yesu oyo après 364 jours toza reconnaissant pa na yo nzambe yamana na buta lelo toyeka koadore yo nzambe nyonso ya ngai ezoganga makila oya mwana na pate nyonso ya ngai est-ce que tu peux dire amen est-ce que tu peux crier victoire oh makila oya mwana na pate asombi nyonso ya ngai asombi nyonso ya ngai yana asombi nyonso ya ngai asombi nyonso ya ngai yakati likambo na ngai yakati likambo na ngai asilisi kolela na yo kolela nezosila kaka lelo nde kolela esili okota kula sika na makambo ya sika toke come on asobi nyonso ya ngai aza nzambe haleluya ekulusi ndo solution ya bomoi na biso na nzela na misala na ekulusu nyonso akokisi nyonso mpo na biso nyonso epesameli biso na misala na ekulusu Bible elobi na nga rido atanze pasuki na biteni mibale haleluya epesi biso accès ya kokota na lieu très saint epai bapezaki réservé mpo na basouverain sacrificateur haleluya na nzela na misala na ekulusu yesu haleluya ezoganga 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 ezoganga
bashaka baba. Azanzambe. Akotikala nzambe. Ya masheko bosa. Alléluia. Kombo na yekumba malibela na libela. Alléluia. Il est le commencement et la fin. Bible bengi l'alpha et l'oméga. Et bandeli pe suka bomo ina biso kaka ye. Yende nyonso ya motuya. La parole est faite chère. Ayeko se révéler na livre à Jean. Alobi aza la parole. Aza nyonso ya malamu. Aza bomoy. La lumière qui éclaire nos vies. Yende nzamba solo. Nzamba mimonisa na ba obaluka kaye. Tozo beta maboko. Tozo acclamer. Lolengo zo acclamer. Lolengo makambo minene zo sama na vie na yo. Lolengo zo beta maboko. Ozo tombola nzambe. Lolengo zo se manifester na vie na yo. Lolengo zo sama makambo ko kama na bomo ina yo. Lolengo tele mi pour défendre vie na yo. Nzambe ya bana ko bundela yo. Muta le 1er janvier. De l'autre comme il est 30 décembre na mawabe na ngolu na ye. Toleki ba o ba keine loko moko tse. Ngolu pe bolingo na ye. Yango tozo élevé ye. Abongi na gloire. Abongi na adoration. Kaka ndenge Moïse a tombé avec les serpents dans le désert. Ils ont tombé le fils de l'homme Rekamashke. Yesu Masia mokeli. Atombo malikona nyonso. Azwa na ye première place à nyonso. Azwa na ye lokumu kembo. Na sanzoli alléluia. Parce qu'azanzambe. Abongi na lokumu. Abongi na masanzoli. Abongi na kembo. Rokobo sheka malasaka. Kombo na ye kumbama. Kombo na ye sanzolama. Dans le nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Tolobi Amen. Amen. Azanzambe malamu. Alléluia. Amen. Azanzambe ya bolingo pe ya nguya. Alléluia, alléluia. Gloire soit rendue à l'Éternel. Alléluia, alléluia. Tokomi na moment moko eza moment moko très capital. Tokomi na moment oyo tolingi toyoka maloba na Nzambe. Bible bina biso au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. C'est la parole qui a créé toutes les choses. Bible bina tout ce qui est visible et invisible a été créé par la parole. Amen. Cette parole qui a été créée depuis le commencement, c'est la même parole où ils ont continué à créer jusqu'à présent. Jésus. Voilà pourquoi alléluia. Amen. La parole est faite chère qui est Jésus-Christ de Nazareth. Tozu ba Bible na biso, tozo partager na mukanda ya Jean 6. Alléluia. Tozo tanga makomi na Nzambe na livre, tozo toujours na kati ya mukanda na biso ya Jean. Alléluia. Na chapitre 6. Tobandi yango ata na deuxième verset. Tozo kita par la grâce de Dieu pour te comprendre qu'est-ce que le Seigneur veut nous dire. Je lis au nom de Jésus. Amen. Une grande foule le suivit parce qu'elle a voyé le miracle qu'il opérait sur le malade. Jésus montant sur la montagne et y alla, il s'assit avec ses disciples. Or, la Pâque était proche, la fête des Juifs. Yes. Ayant levé les yeux et voyant qu'une grande foule venait à lui, Jésus dit à Philippe, où achèterons-nous de pain pour que ces gens aient à manger? Il disait cela pour le prouver. Car il savait que ce qu'il a été fait. Philippe lui répondit, les pains qu'on aura pour 200 deniers ne suffirait pas pour que chacun en reçût un peu. Amen. Un de ses disciples, André, frère de Simon-Pierre, lui dit, il y avait ici un jeune garçon qui a 5 pains d'orge et 2 poissons, mais qu'est-ce que c'est là pour tant de gens? Jésus dit, faites-les asseoir. Il y avait dans ces lieux beaucoup de arbres et s'assirent donc au nombre d'environ 5000 hommes.
Pasteur. Que le Seigneur vous bénisse pour la parole. Amen. Alléluia. Bien-aimés dans les Seigneurs, nous voulons écouter la parole du Seigneur. La Bible nous dit ceci, que les paraboles, alléluia, il y a multiplication du pain. La Bible nous dit que nzela nyonso Yesu Masiya bana koleka bana utika bilembo. Nzela nyonso Yesu azali koleka miracle bana ekosala. Nzela nyonso Yesu azali koleka, il y avait toujours quelque chose qui devrait se passer. Alors bana ekomona bikambo. Ba moni miracle. Ba moni makambo Yesu azosala. Ba moni lolenge nzela nyonso tu Yesu azoleka ba miracle ba ezosala. Ba aveugle bazomona, ba boite bazobonga. Alléluia. Amen. Mais balobi na biso cette fois-ci, il y avait une nombreuse foule qui suivait Jésus. Balobi bato be bazolanda Yesu. Et comment qui soki aleki na nzela bato bazolanda, multitude de personnes bazolanda. Mais na kati ya kolanda ba ya bato wana bazolanda Yesu, alléluia, mutu na mutazaki na objectif na ye. Correct. Bazo ya ebele, mais na kati ya multitude wana mutu na mutu ayebi likambo nini azopusa na ona sama kola Yesu Masiya. Alléluia. Mais awa Bible lobi langa bazalaki kolanda, balandi tellement balandi. Bible lobi Yesu amati na montagne. Amataki na montagne, amati na ba disciple. Bien aimé yoka. La foule batikalaki. Pour objectif na bango ezalaki makambo komata na ba montagne te. Foule azalaki na objectif na ye, bapesa ngai ya kolia, bapesa ngai ya komela, na tonda na ngai na kokisa posa motema na ngai. Alléluia. Babi Yesu aumeli na montagne na ba disciple. Mais tango akiti azomona ebele na bato. Abandi ko se poser des questions. Mais bato bazolanda ngai ebele o bazoya depuis wana ekolanda ngai. Sûrement ba eza na nzala. Alors na bato to sala ndenge ni po balia. Yoka réponse au Philippe apesi. Alléluia. Philippe alobi na Yesu comme ça. Le verset 5. Jésus leva les yeux, vit qu'une foule nombreuse venait à lui et dit, Philippe, où achèterons-nous des pains pour que ces gens aient à manger? À poser question. Bien aimé, Bible dit que Jésus-Christ est omniprésent, omniscient. Alléluia. Amen. Il est omnipotent. Et là, comme on dit que ça m'a fait qu'Nzamba yeba. Ya yeba quand même makanisi na biso avant que biso to fonga mnopo na koloba. Ayebi pose amité na biso. Ayebi kotanga makanisi pe maloba na biso. Alléluia. Pendant qu'il posait la question à Philippe, ayeba qui déjà réponse ni Philippe a opesayi. Mais Bible dit que Azali ko prouver Philippe pour la réponse ni na royebisayi. Alléluia. Pendant que lui-même il était Dieu sur terre. Nzambe oya kela nyonso. Azali la capacité ko kela même map na minute wana. Alléluia. Bible dit Philippe a répondre yeboui. Alléluia. Où achèterons-nous des pains? Babi Philippe disait. Alléluia. Il disait cela pour l'éprouver, car il savait qu'il allait faire. Philippe lui répondit, les pains qu'on aurait pour 200 deniers ne suffiraient pas pour que chacun en recevoir un peu. Alléluia. Balobi ke Philippe alobi mbongo o toza nango 200 deniers o. Soki to sombi mapa e kokoka nango kutu kokabola bato yo te. Donc to yebi kutu te to bandela wapi pe to sukela wapi. Mais tant azol ba bosani ke Nzambe o ya menaka l'existence qui n'existait pas azala kotambola na bango. Alléluia. Bien aimé. Quand on rencontre Dieu, la vie ne reste plus jamais les mêmes. Amen. Ceux qui ont écouté Yesu Masiya bien aimé, il faut quelque chose de salamana bombo ina yo. Balobi nanga nzela nyoso ya leka. Natali na makomi na Nzambe. Depuis Genèse na Apocalypse, Bible nanga ezobisanga ke nzela nyoso Yesu Masiya leka bikamwe moni samaki. Alléluia. Alobi 200 deniers bazaki na wewe kokate. Mais Jésus qui s'est posé cette question pour l'éprouver. Alléluia, Azanzambe. Balobi André, l'autre disciple de Jésus-Christ. Alobi que Azana un jeune garçon moko Azana biso longo, Azana 5 pains, pe Azana 2 poissons. Eh bien aimé, tu causes attendre pourquoi le jeune garçon wana to yeba kombote. O mokili mo maison le benati na jeune garçon o to yebi kombo na yete. Mais tala kati na yazaki na 5 pains, na 2 poissons. Bien aimé, quand je regarde la parole de Dieu, je me pose des questions. Ma pa au moins mbalo azaki nango ce petit garçon, ce jeune garçon. Peut-être
peut-être mes parents ne batindaki mais tellement moni fou les Hollandais Yesu yé pas côté na kati ya mouvement. Peut-être batindaki peut-être les alaki a yété peut-être batindaki na parents na ye mais lui comme il a vu juste la foule qui suivait Jésus yé pas côté na rythme à côté na mouvement. Nzoka nde nzamba sa kanyoso pour un beat. Alléluia. Balobi ke na moment wana Yesu ma setan ba yebisa lobi ba yela ye kaka mapa wana. Mais ce qui m'intéresse na kati ya makambo oyo eza kaka mapa oyo na mbisi o mibale te. Oyo ezo sanga esengo ntango azotanga makomi oyo balobi ke Jésus-Christ alobi nini? Yambo pesa bango mapa. Yambo lesa bango. Alobi faites-les asseoir. Alobi faites-les asseoir. Bible alobi il y avait à cet endroit beaucoup d'herbes. Il s'assire donc un homme d'environ 5000 hommes. Un nombre d'environ 5000 hommes. Balobi ke avanda. Yambo pa na kole ba sa nini ba vanda. Pe ba vanda pas n'importe quelle place. Batinda ki bango bipai na bipai akovanda te. Esengela ki ba vanda na matiti ya mubesu. Esengela ki ba vanda na kati ya matiti ya mubesu. Alléluia. Yesu alobi yambo banda kopesa kolia esengela ki ba sa nini ba vanda. Bien aimé, ton moni fou les Hollandais. Na ebite yonanga na pokwa lelo. Soki ta musu tolandaka Yesu pona ni moko na moko ayebi bisi na landela Yesu Masia. Ful o elandaki Yesu po bazaki na nzala. Ful elandaki Yesu musu ta musu abaki Yesu biki sanga na likambu songolo. Oh bien aimé bazaki ko lata musu Jésus qui c'est sauveur. Mais tikanga na episo na pokwa lelo Yesu Masia esengeli avaza la sauveur na yo esengeli bana koza la Seigneur na yo. Alléluia. Amen. Si tu veux que Jésus-Christ soit ton sauveur, commence par d'abord que Jésus a la Seigneur na yo. Abi soki aza Seigneur na yo, pe akoza la sauveur na yo. Alléluia. Pour que Jésus-Christ soit la Seigneur na yo, et sengeli d'abord tout le cas oh ezali alléluia le royaume est des cieux. Bible dit cherchez premièrement le royaume des cieux et le reste vous serez donné par des cieux. Alors ba vanda alléluia, faites-les asseoir. Ba vanda qui pas n'importe quelle place, ba vanda qui na matiti ya mubesu. Ba vanda qui na matiti ya mubesu. Oh Bible zo ba na mukana ya Psaume 1. Ba vanda qui na matiti ya mubesu. Bien aimé na mubatiti ya mubesu ezali na kati na maloba na Nzambe. Batu o bazaki na bit moko na moko azolanda Yesu abinga na zolanda epo alesanga. Na zolanda eta msu po asalisanga ka lokwa na maladi na bika. Na zolanda epo na likamusongo lo pakala. Mais Yesu abi yambo bango balia bavanda nanu. Amen. Tangu yo ko vanda ozi position ya kimia nde lipe ko ya kolanda yo, mbise ko ya kolanda yo. Alléluia. Bien aimé bene na ba na Nzambe tolanda ka Yesu Masia. So batu mso zolanda Yesu pona nini? Tamso yebu te mission yo kendela ka église. Batuni aussi okenda osembela po nini? On a dit ka osembela po za dimanche, ba c'est que dimanche c'est le jour du Seigneur, donc le Seigneur na sambela. Ndenge belé a fulu azala kolanda Yesu. Tango ekoma makambo ya montagne, fulu montagne na montagne te. Oyebi que na montagne eza makambo ya sérieux. Na montagne eza makambo oyo ya ba mikolo basi bandimeli Yesu. Na montagne eza makambo oyo wapi ya la révélation. Alléluia. Amen. Batala ki libumu na bango, batala ki b'intérêt na bango personnel. Mais Yesu alobi yambonga na pesa mapa, yambonga na kabola mbisi bo vanda. Makomi alobi nanga ke ba vandaki, ba o ba vandaki Yesu abandaki pa ba o ba vandi progressivement pe loko intéressé nga abandi na muto aliboso. Si kuna ke koma na 5 millième personnes. Alléluia. Il faut avoir de la patience. Si vous avez la patience, vous allez retomber à misapi ngai pena nazuite balobi ke bavandaki bango nyonso baliaki pe ezalaki na mapa na mbisi oyo etikalaki. Alléluia. Mais na pourquoi lelo tolandi Yesu Masia mbula mobimba akotisi biso na année o 2020 tokotaki elongo na ye. Oui, tozali kolanda ye moko na biso ayebi yo landa Yesu pona nini? Amen. Po biki soka na Covid olandaki Yesu pona nini? Ça c'est vrai. Po zo banga ke soko bimili banda ta msu Covid erozwa yo. Olandi Yesu pona nini? Alléluia. Po bala bitola ta ba masque ba bien zo boma. Olandi Yesu pona nini? Bien mais ya motu elingi ezali oyeba pourquoi nga zolanda Yesu Masia. Tozolanda Yesu pona kolia na biso te na komela na biso te. Tozolanda Yesu pona protection te ke ba malade ezali eza contagieux. Non. Mais tozolanda Yesu pona lobby na biso. Alléluia.
tozoluka pour la vie éternelle. Alléluia. Makomi lobi nanga, à quoi bon de gagner le monde? Bongo lobi ozanga bokonza likolo. Oko kozwa nyonso ya se ya moi, mais lobi na yo. Yango ndeza ya motu ya bien-aimé. To moni ebele bazwaki nyonso ya se ya moi. Mais mukolo moko tamsu Covid et surprendre bango. Tamsu pe Covid te cause la maladie songolo pakala. Et surprendre bango, bien-aimé dans le Seigneur. Beba tiki nyonso. Mais ce qu'on prépare qui lobi na yo te. Ce qu'on prépare qui lobi na yo te bien-aimé dans le Seigneur. Moli mone ko kende wapi. To landi yesu mbula mobimba. Mais lelo na poka soki yesu atuni biso. Yo landa inga pona nini? Yo kuno landa inga pona nini? Nani réponse nini yo kopesa Nzambe? Bien-aimé to miyebi. Okoko kosa batu moko kosa conscience na yo te. Amen. Okoko kosa batu nyonso mais conscience na yo bien-aimé okoko kosa ngote. Jésus-Christ revient bientôt. Bien-aimé to se préparer. Tokendaka kolala mais kolamuka na biso dépendant na Nzambe. Kolala oui, bongo kolamuka. Nzambe na yebi lobi na biso. Bible dit le lendemain appartient à l'Éternel. Alléluia. Amen. Oh, fou le landa ki yesu pona kolia. Fou le landa ki yesu pona ba problème ngana za obela Nzambe limbisa bikisanga. Na mona kate na lingi na mona. Alléluia. Mais et comme il t'a moko na moko soit décision. Une bonne décision bien-aimée dans le Seigneur. Et comme il t'a ko ça la part des choses. Ya ko comprendre Nzambe nini oyo ndimeli. Alléluia. Ya ko comprendre Nzambe nini oyo zolanda. Bible bina biso to luka liboso bokonza likolo pe nyonso kopesa mela biso na sima. Mbula oto komi na suka. Bien aimé ça la examen de conscience. Nana kotala Nzambe obomingo batelinga. Mais nga na part na nga na sali nini? Est-ce que ceux qui oye lelo, ne tozolo babo, est-ce que na kokende? Alléluia. Est-ce que ceux qui oye lelo si prendre biso lelo? Bible bi ke koya mwana mutu, akoya lokwa muyibi. Toyebi mukolo te, toyebi ngonga te. Mais ya motu ya senga na biso to se préparer pour toyebi lobité. Alléluia. Tozo temps ya ko se préparer. To banga ka maladie te. Eza na bemisusu bazaki na bango pe en bonne santé. Abilité, Covid pété, mais alali ka boya la mukité. Alléluia. Eza na bamisusu pe babeli ba Covid ba biki na bango. Mususu pe o abilité eloko moko te mais azali susu te. Tamsu ba leka ki biso na bolam. Ba leka ki biso na boboto. Bazaki tamsu bien na miso Nzambe asepela ki na bango ko leka biso. Mais bazate. Alléluia. Yango na tango nyoso Nzambe azopesa biso pema. Eza po azotikela biso tanto se préparer. Azopesa biso souffle de vie pour alingi biso. Alléluia. Oh bien-aimé, tozo une bonne décision. Fou le vanda ki na matita mubesu pe balia ki batonda ki. Alléluia. Na likambu na yo vanda na sama kola Yesu Masia. Vanda na makomi okomona kembo Nzambe. Alléluia. Azamala Nzambe oyo. To pesa ye merci. To kumisa Nzambe oyo. Oya sali biso bolamu na poko alelo. To kumisa ye pona maloba alobeli biso na poko alelo. Banda kotombola kombo na Yesu Masia. Alléluia. Rokoboshe. Maya kaba saka. Alléluia. Sois loué, sois adoré Jésus. Oza Nzambe kotikala Nzambe. Kombo na ye kumba mapesa nzolama. Alléluia. Alléluia. Kumba masanzolama na yo. Topesi parole na pasteur a conduire biso, a même biso sur la prière pour na lokuma kombo ya Yesu Masia. Rakabashe kombo seki. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Nalingi bisa Nzambe kolo. Naza eloko moko impressionné nga na message oyo. C'est quoi? Eloko impressionné nga na message oyo. Et ça que Yesu ayebisi na foule. Oyo aza na droit ya kolia mapa na mbisi. Ezaka oyo afandi. Yes. Bien aimé ko fanda o Yesu alobaki ko fanda. Eza chrétien oyo aza asidi dans la parole. Amen, amen, amen. Eza chrétien oyo ami fandisa na bonzambe. Eza chrétien oyo azalaka à l'écoute du Seigneur. Yes. Bien-aimé, kende koyebisa Nzambe. Ozala chrétien likolo te. Yes. Kende koyebisa Nzambe akomisa yo posé dans ta vie sociale, dans ta vie spirituelle, dans ta vie quotidienne. Yes. Nzambe wana akomisa yo posé. Amen, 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 amen. Alobi oyo aza na droit ya kolia mapa na mbisi. Eza kaka oyo afandi. Yebisa Nzambe akomisa vie ya bana na yo posé. Yes. Yebisa Nzambe akomisa libala na yo posé. Yes.
Yebisa Nzambe akomisa ba projet na yo posé. Yes. Yes. Bondela na kombo na Yesu Masiya. Alléluia, soit adoré. Oh, bolo samakaba saka. Oza Nzambe okotikala Nzambe. Nani aza lokola yo Nzambe omopesi na kimia. Oh ya basheko bose. Na yakaba saka. Kota ya mana shekete. Nani aza lokola yo Yesu. Nani aza lokola yo ami fidèle. Admirable conseiller. Oh Dieu, Père éternel et Prince de la paix. Yakaba seko bolo seke. Yenda malaka bashe. Oh yanda baya shikete santala biso soki yo te nani akopesa biso position soki yo te nani akostabilize biso soki yo te nani akokofandisa biso na matiti ya mobeso soki yo te Yesu Masiya maloba na yo nde ekokamba biso maloba na yo nde evandisaka biso na matiti ya mobesu maloba na yo nde orientaka mpe odirijaka biso maloba na yo nde bomoi alléluia kombo na yo ekumbama na pokwa na lelo sois loué Père éternel sois adoré Jésus alléluia. Alléluia. Bien-aimé, il est le Dieu de multiplication. Yes. Il n'y avait que 2 pains, et 5 pains, pardon, et 2 poissons, pardon. Mais, Nzambe na Israël a multiplié qui en haut au-delà à 5000. Alléluia. Yebisa Nzambe a multiplié ma bénédiction na yo orataki cette année. Alléluia. Yebisa Nzambe a multiplié ma grâce na yo oekitaki cette année. Yes. Yebisa Nzambe a multiplié ma bonheur sur ta vie. Yes. Yebisa Nzambe a multiplié ma miracle sur ta vie. Yes. Yebisa Nzambe a multiplié au nyonso ezalaki moins dans ta vie. Amen, amen, amen. Si ezalaki impossible ekoka 5000 personnes. Mais Nzambe a multiplié qui yango au-delà de 5000. Nzambe a multiplié au nyonso tu en as besoin pour cette année. Ezala en abondance. Yebisa Nzambe a même une vie abondante. Yebisa Nzambe a même une vie excellente. Yebisa Nzambe a même une vie à gloire. Yebisa Nzambe a même une kata makambo minene. De la multiplication de la multiplication to élevé yo. Nzambe ya multiplication ezali yo Nzambe. Nzambe ya multiplication kumbama na yo. Nani aza lokola yo. Makomele bilanga de la poussière tire les indigents. Saka, pour les faire asseoir avec les grands. Nzambe ya multiplication. Nzambe ya multiplication. Nzambe ya multiplication. Élevé yo Nzambe osaka makambo ya minene. Nzambe okamwisaka. Nzambe okamwisaka. Nzambe okamwisaka. Yawe tikomi okamwisa frère moko na butwa lelo. Tikokamwisa sœur moko na butwa lelo. Tikokamwisa kembo na yo. Rabasheko. Yakamala seke na boka baosoza kotalela yo. Oza Nzambe ya bomoi. Kombo na yo ekumbama na butuna lelo. Nzambe ya solo okokofandisa biso na matiti ya mobesu. Yo ndoza okokofandisa biso na matiti ya mobesu. Okomboli kombo na yo Yesu. Ozobondela cette fois-ci. Ozoyebisa Nzambe le Dieu qui appelle en existence ce qui n'existe pas. Yes. Les possibilités et pas Nzambe comme un cas possible. Yes. La Bible dit que 5000 personnes avec 5 pains et 3 poissons et 2 poissons impossibles. Yes. Mais et pas Nzambe comment qui possible. Alléluia. Yebisa Nzambe ben possibilité nyonso au passé nango cette année. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ozokota une nouvelle année avec ma possibilité. Yes. Yebisa Nzambe c'est que tu as perdu cette année 2020. Dans l'année 2021, ezala possible pour ta vie. Je reçois au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Koyamana sheke. Koyamana sheke. Koyamana sheke. Yenda baya shikala malako. Wezaki impossible Nzambe na ne oyo. Yawe na tato la possibilité dans ma vie. Na déclaré la possibilité na bomo inangai. Na domaine nyonso ya bomo inangai. Je déclare la possibilité. Ma porte est kangama kinzambe zo fongama maintenant au nom de Jésus. Ma barrière nyonso zaki tanzana nanga zo ko débloquer yango. Parce que tu es le Dieu de la possibilité. Rekama sheko bo saka baseke. Rekanda malase.
saka, alléluia. Kumama poza nzambe. Merci pour la possibilité dans la bombe inanga. La bashaka baseke. Yokobolo sanda mala. Yekondobolo shika, alléluia. Ozanyoso ya malamu kumbama. Zambe abikamwa pe anguya. Rokobo sheka mala saka baba, alléluia. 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 Kumbama yo. Ozanzambe. Alléluia. Ozanzambe. Lokumu eza kaka ya yo Yesu Masia. Lokumu eza ya yo Yesu. Masia zali lisekwa. Asekwisi nyonso ya ngai. Soki nga nakopema. Lokumu ezongela nkolo. Kufetiki esika. Kufetiki esika. Ya mwana kufetiki esika na mama inayo. Na domaine ya finance kufetiki esika. Na domaine ya santé kufezana esika te. Na kati ya ndaku na yo kufezana esika te. Na vie na yo kufezana esika te. Parce que l'eau repousse tout ça qui nyonso, alléluia. Kufetiki esika, alléluia, na bomo ina biso. Jésus, merci. Azanzambe, hakotika na Jésus, nzambe. merci. Sois loué, sois adoré, éternel Dieu. Tu es Dieu, ton règne n'a point de fin. Alléluia, sois loué. Battez la kimia, je vais prier. Alléluia. Alléluia. To battez la kimia na kombo na Yesu, je vais prier. To vandi kimia, to landi libondeli. Na menacé. Au nom de Jésus-Christ. Nguya nyonso yeshek na vie na yo. Na menacé. Yes. Force nyonso ya monde kabbalistique. Au nom de Jésus-Christ. Na menacé. Force nyonso ya monde panaminium. Au nom de Jésus-Christ. Na menacé. Force nyonso ya monde sorcellerie. Au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ezala na puissance te dans ta vie. Au nom de Jésus-Christ. Ton échec d'hier, je déclare que c'est ta réussite d'aujourd'hui et de demain. Amen au nom de Jésus-Christ. Kolela na yo ya lobby, je déclare maintenant. Et bon, on a maya misu yesengo. Yes, au nom de Jésus-Christ. Dans le nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus-Christ de Bien aimé na yebi loko moko soki sengweleke bimisaka pe maya misu. Amen. Nzamba sekisa yo. Yes. Nzamba kutana na yo. Yes. Oyo luka ki ozwaki te pesamela yo. Amen. Je déclare. Au nom de Jésus-Christ. Lelo tokomi déjà na 364 jours. Yes. Et tikali biso une seule journée. Yes. Naloba ke loko moko 1 minute avant la mort c'est la vie. Yes. Ce qui n'a pas coupé, il te reste encore 1 minute, tu as encore de l'espoir de Amen. faire de grandes choses. Yes. Que Dieu vous bénisse. Amen, amen, Que amen, Dieu vous amen, bénisse. amen, Que amen, Dieu amen, vous bénisse. amen, amen, La amen, bénédiction amen, que tu as amen. longtemps perdue Yes. et Pessamela. Amen. Je Au nom le de déclare Jésus-Christ. au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Amen, amen. Que Dieu amen, vous bénisse. amen, amen, Que Dieu vous amen. bénisse. Bien-aimé, Amen. na bondelio au s'abonner na chaîne Nabiso Prions Ensemble à YouTube. To s'abonner ma casse na Prions Ensemble à YouTube. Et puis ceux qui au s'abonner, comment ça n'a été qu'on cliquer cloche. To sonnerie mo que ça n'a pas ba notification sur ba nokoya, ba programme Nabiso sur ba prière et ça les la kayo signe et sonake pa na yo. Amen. Bien-aimé, to s'abonner, to côté na chaîne Nabiso Prions Prions Ensemble TV na YouTube. Beaucoup na ba prière na biso, beaucoup ta ba prédication, beaucoup ta ba théâtre, beaucoup ta ba programme nyonso toza na kuna ba film. Nzambe akoza nisate na kopambola yo. Amen. Vraiment, maningaki 2 jours oyo toza ensemble na Maman Grâce. Et j'espère que lobby tokozala susu elongo. Amen. Na basala nzambe mususu tokozala su lipamboli na bino. Amen. Nzambe apambola bino. Pour moi, j'en profite pour vous souhaiter meilleurs vœux à tout le monde. Amen, amen. Yo oyo okomi lelo Amen. obimi gagnant. Amen. Yeba ke obundi bitumba koleka même na ba guerre
oya ba ne passé Yes. ya ba ne leka Amen. nzambe alongisi yo na bitumba makasi Yes. nalingi naloba eloko moko pandami oyo ya coronavirus bo excuse nga eza moko ya bitumba to ya guerre mondiale parmi ba trois guerres mondiales oyo balobaki troisième guerre mondiale yango nde tovivre lelo. Mais bien aimé na kati ya guerre soda soki ake bitumba azongi bamatisaka ye grade mpe bapesaka ye prime ya reconnaissance. Pourquoi? Parce que akende ko risque vie mpe alongi na kati ya risque wana. Yo oyo komi lelo le 30 to komi déjà le 31 yo oyo komi lelo le 31 décembre 2020 na kati ya troisième guerre mondiale obimi molongi. Amen. Lokolo obimi molongi elonga e accompagner yo. Amen. Makambo minene tambola na yo. Amen. Na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Est-ce que tu peux acclamer notre Dieu? Amen. Que Dieu vous bénisse. Alors sans plus tarder, na pesi parole et pas maman grâce. Azanzambe. Alléluia. Amen. Ah, est-ce que ba champion bazali awa? Tozali bisoli. Amen. Amen. Azanzambe malamu. Amen. Mingi akoloba ezali te. Toyoki biso nyonso babika tovanda na matiti ya mubesu. Amen. Tolongi eza mabe te. Balobi ke soldat bamatisaka ye bagrade. Tango olati bagalo mosusu omati niveau. Po bitumbu ekoya nsima so ozalaki soki